Batata, bamama, bandeko, bilenge, baye banso bolingaka basango olokota na lingala bipai biso bozwami, ngai natombeli bino be bolandi bolamu. Naino sango etali Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi elongo na ekolo Angola, pamba te yoko mokanda mpe maloba ya mokambi ya ekolo Angola nsima ya bango koleka na yoko likita bakutanaki kuna ongambo ya ndako e tobengi ya Union africaine, epai wapi mpenza Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ayebi na koyamba motindami ya bayi mingi mpenza ndako mingi ya libanda ya ekolo etotali etali misala ya libanda ya ekolo ya Angola na Congo démocratique. Aye kotika maloba ya mokambi mwa ye na oyo etali mokumba ya ekolo Angola mpo ya boyokani mingi mpenza na maye matali kimia, ntomo ya libombo mpe boyokani ya République démocratique ya Congo. Etinda yango etindamaki solo mpenza na João Lourenço, oyo azali mingi mpenza mokambi atali ekolo ya Angola. Kasi na boye mpenza Félix Tshilombo Tshisekedi ayambaki ye lolenge elongobani. Tosimbi mokapo etali baprolongation mingi mpenza bopusi état de siège na République démocratique ya Congo, mingi mpenza na esti ya ekolo Congo démocratique, ongambo ya Ituri mpela moko ongambo ya nord ya Kivu. Kasi bokobosana te te nzela ya kotalisama mingi mpenza mokanda wuta mokolo mwa ya sanza ya mitano ya mobu mwa 2021, na mokanda mingi mpenza epesamaki ete nzela epesama na état de siège nzela ya maloba ya mokambi ya ekolo Congo démocratique. Kasi toyeba ete iyo endimamaki solo mpenza mpo ya bantoma o nzela ya kolandisama o maloba mingi mpenza ya ministre atali bosembo ya République démocratique ya Congo, Constant Mutamba, epai wapi azwaki ya ye katela mpe kotalisa mingi mpenza ntina ya état de siège oyo ya esti ya ekolo Congo démocratique ezali mingi mpenza mpo ya komema oyo tobengi kimia, epai wapi bitumba mikosalemaka ntango iso ongambo ya esti ya ekolo Congo démocratique. Kasi ezali mingi mpenza mibeko ekweyisamaki kolandisama o makomi to mpe na ordonnance numéro 21/015/ mingi mpenza ya sanza ya mitano ya mobu mwa 2021 na mokolo mwa misato. Kasi ezalaki nzela ya maloba mei ya mokambi ya ekolo Congo démocratique. Sika tokoloba bantoma motango 331 nde bayebaki na kondima iyo mpo ete bayeba na kotia o misala état de siège mingi mpenza na biteni babale to mpe toloba bituka babale ya République démocratique ya Congo, na ngambo ya nord ya Kivu mpela moko Ituri. Tokobi na basango ya biso. Tosimbi mokapo etali mingi mpenza ministre atali transport, oyo toyeba ete Jean-Pierre Bemba Gombo Baimoto ayebi na koyamba mingi mpenza masanga eye ekosangisaka boko e tobengi baregroupement mingi mpenza ya mosala ya ngambo ya Onatra, Copirep mpe Méditerranée Shipping Company. Wana ezali mingi mpenza baye mpenza bayaki wana o moto ya likita babotamboli elongo bani mpo ya kotia o mokolo mingi mpenza na maye matali boyokani mpe masanga bosangani bo elongo bani ya bapartenariat mingi mpenza ya bai Onatra mpo ya koprolonger boko baprogramme mpe projet etali mingi mpenza kotonga oyo tobengi port en eau profonde esengeli esalema. Kati na boye esengelaki naino bango kokutana mpo ya kosolola elongo na moto ya yambo atali transport ya République démocratique ya Congo. Kasi na maloba ya Martin Lukusa, oyo azali DG ya Onatra, atalisi ete ntina ya likita ezali obe kotalisa impact ya bango na kompani mona epenza ezali wana mpo ya kopesa bango maboko mpo mikolo mizali koya basala elongo mpo ya koyeba kotonga port ya monene oyo ntei mpenza ya ngambo mingi mpenza tobengi ya kompani ya Onatra. Na boye to tokotalisa ete maloba ma bango batalisi koloba ete esengeli na bango mikolo mizali koya kotia o misala mingi mpenza boyokani mpo ya kotonga yoko port e mpenza ekomema boyokani na nzela ya libombo ya République démocratique ya Congo. Tosimbi mokapo etali mingi mpenza bapalanganisi sango mpe bapanzi sango ya République démocratique ya Congo. Toyeba ete nsima ya mingi mpenza koleka na likita oyo esangisaki mikolo misato mingi mpenza mpo ya congrès ya mbala 10 ya bosangani ya bajournaliste to mpe bapanzi sango ya République démocratique ya Congo. Toyeba ete Baudouin Kamanda wa Kamanda Muzembe baponi ye lokola omoto mingi mpenza, toloba ondako mei mpenza esangisaka UNPC, bapanzi sango ya République démocratique ya Congo. Kasi toyeba ete baponi ye mingi mpenza na bavoix 87, kolandisama ete baponomi bazalaki motango 153. Kasi toyeba ete nsima ya ye ezalaki Modeste Shabani, ye mpenza abimi obe na bavoix 60. Mpe ongambo na oyo etali trésorière général, abimi na bamingongo to mpe bavoix 90. Wana tokomona Kitita Ndonga Rachel, nde bayebi na kopona ye lokola moto atali mingi mpenza misolo. Mpe Gino Rema, oyo azali conseillère mingi mpenza na mayema atali mingi bopesi ntoli na oyo etali lisanga ya UNPC, kasi alongi na bavoix 65. Ayebi na kolonga oboso ya Michel Mankoko na bavoix 30. Sika tokoloba Kamanda wa Kamanda Muzembe azali omoto mingi mpenza ya lisanga ele esangisaka baye bapesaka mpe balekaka mingi mpenza na basango na République démocratique ya Congo, mpo ya koyeba mpenza kozwa na moto. Tokolika ete miso ekotambola boye elongo bani na boye etandoki ya bino Social Télévision etombeli ebe libaku lilamu. Tosimbi basango etali engumba mokonzi Kisasa, mingi mpenza ngambo ya commune e tobengi ya Kitambo, epai wapi na balabala ya molai ya Oya, epai wapi mpenza tokoloba Oya Tabora, balabala wana esili kobeba. Bato bakotata na solo mpenza kotambola, toloba ebongo, pamba te esengeli mpenza koleka na bwato mpo ete bato baleka na bo elongo bani. Mai etondi meke kuna balabala, bato bakotata bana, bakumbi tukutuku koloba te, pela moko bakumbi mituka. Na boye Julia Pandi ayebaki kozala wana mpo ya kopesa mpe elobeli ya etandoki ya bino ya Social Télévision, mpo ete bayi kuna mingi mpenza bayi Kitambo babwaki mbela. Tolandi. Mai oyo ezotonda awa, ata biso moko nde toyaka bachantier, tonyokaka makasi, surtout mpona transport. Mai oyo na bamotards bakomi na baokima nzela oyo, moya kuta koleka boye eza te. Mai esala mpasi na motema, esala mpasi na motema mpona ke eloko boye esalema en pleine ville boye. En pleine ville, en tout cas, eza vraiment désolant, ezosala bien te. Omoni ke même bato oyo baza likolo ya nzela, place nini eza moye bateka be eza te, surtout bamaison commerciale. Omona wana so oconstate kuna, omona bamaison ezalaki wana, mais vu que achat susu bavente ya bien eza te, bato balongo wana. Donc eza vraiment mpasi, nzela ekomi vraiment impraticable. Même biso baoyo tozokita na bamoto oyo, ozokuta na client soit na opéré, soit na kotika komba, oza obligé bocontrôle na place, bocontrôle te, ezala mpasi makasi. Mai yango, mai moyo elekaka niveau, mais awa bakonzi baleki te. Mai bato batombi, atongi, akangi caniveau, mai ndenge yango ezoleka. Donc tosenga bakonzi ya mboka, mboka ata gouverneur alandela. Po ya kosukisa basango ya biso, tosimbi mokapo etali masano mandembo. Bokobosana te te mingi mpenza République démocratique ya Congo elongo na boko bikipi na ye bakondongwana mpe bakobeta compétition oyo mpenza esangisaka baclub ya Afrika. Na boye masano ya retour Petro Luanda mpela moko Maniema Union ekobongamaka malembe malembe. Bikipi babale bakobongama solo. Sika tokoloba uta lobi molekaki, ekipe ya Maniema Union ekobika ongambo ya ekolo Lwanda. Kasi na boye lelo conférence de presse avant match elekamaki, kasi epai wapi Papi Kimoto, oyo azali coach mingi mpenza atali masano ya ngambo ya ekipe ya Maniema Union, akotalisa ete bango bazali wana mpo ya kobeta masano oyo etali mingi masano ya Ligue de champion ya CAF. Mpo ya Papi Kimoto, ekipe mwaye ekotalela mingi mpenza bango mei mpenza yambo mpenza bapesa ya bango etalelo mingi mpenza na baye tobengi bapesi maboko. Na boye Oze Ndombele, Ndombele toloba bongo, capitaine ya ekipe ya Maniema Union, akotalisa olobeli mpenza ya bai Maniema Union ete azali wana na bopikiliki mpenza elongo na ekipe mwaye mpo akoyeba mpenza kotelema solo oboso ya ekipe ya Petro ya Lwanda kuno ngambo ya Ngola. Bolei bwa sango. Bon, merci. To préparer match na biso très bien. Tobetaki déjà premier match kuna na Kinshasa aller. Toye juste awa na morale ya bagagnant, malgré toa na avantage ya 1 but, mais c'est pas dit que nde to se qualifie déjà, mais toye na mental ya ko se qualifier. Na basango etali mingi mpenza masano mya ndembo, oyo ngambo ya ekolo Angola epai wapi Petro Luanda bakokutana na ekipe ya Maniema Union, ekipe mei mpenza ya bai kambelembele ya Kindu. Na boye totombeli bango be libaku lilamo. Kasi ngai natombeli bino mpenza matondi, pamba te bino banso bolandi biso na bokebi. Na boye basango ekokoba se kokoba oyo etandoki ya bino etobengi ya Social Télévision. Matondi na bino.